Hollande, Panama, partout. Tozolela bino, ici au travail. Biso tozo travailler quoi. Bobo Japonais, porte-parole à mokili oyo. Et puis Maman Charlotte Pigeon. Maman Tony Fatouma. Twingi, Tony Twingi. Mama Fatouma, basalam mingi. Président Ibrahim, Mama Charlotte Pigeon, mais Mama Pigeon, Mama na biso. Alain Nchangu, Robert Ode Ebembo. Alain Nchangu, pesa bino Gelora pour parolier ya mo. Mireille Yenga. Mama Mireille Yenga kapote mare, bambote makasi na fani ya Star Boss, bambote mingi mpe na Kofia ina oyo atikaka biso te. Tony Twin Golgal, tozali toujours bana bino bango oyo. Soki bino te, toza te. Yaka bino tozali, tozala koda. Ouais, c'est bien bon comme ça. Mama Diodore, Mbala bato ya na akombo eza te, mais Mireille Yenga toujours na temps. Tala kaka bino, lela bino mabe. Boza grand secrétaire ya Move, ye moko Die Mamu d'Angola, mokonzi na bango, secrétaire général. Tala kaka bino, aolela mabe. Marie Claire Fatuma na Magistère, tala kaka yo, aleli mabe, akoka te. Susi Tony Twingi, Tony Twingi, naolela yo to bato. Bon, mingimingi na Gonda, vraiment, en tout cas baleader na ngai ya Nzambe na nyonso na Mama Charlotte Pigeon, vraiment na baza papa na mama. Sentiment oyo vraiment tokotika te, tobayaka toujours na nsima na ye. Donc toyaki toza wana kaka bana. Donc bino tout, idéologie eza moko na sport. Jean Olinaya, donc Yaniki Luta Mao, Yaniki Mao.